privilège na temps azopesa biso kotelema na pokwa ya lelo nelango ya sakati ya sasali nyonso me biso toya toleka nzamba pambola notre papa le papa Gershom nzambe vraiment asalo bolamu notre visionnaire place aux nzambe na likolo apambola fungelo les églises de ciel na kozanga te kopesa mbote na mutu moko olanda biso mwana nyonso ya résurrection oyo azolanda biso nzambe vraiment asala bolamu esika azali ozali apambola yo apambola mutu nyonso aza na biso na ligne apambola nzambe apambola yanga Sylvie azanga te toujours na pointe nzamba apambola ya Sylvie nzamba asala bolamu nzamba pambola mama bergère mama losako nzamba pambola yo bokambila biso nzamba pambola salo bolamu oza déjà na pointe nzambe wana zongi solo ebele amona ba sacrifice na yo eganga na matoi na ye nzamba pambola ma grande sœur mama yuyu nzamba pambola salo su bolamu toujours bozaka na poste na bino fidèle na poste na bino nzambe apambola bino asala bino bolamu azongisela bino ebele nzambe apambola mama diaconesse Fifi Manga toujours na poste na ye azanga kate azaka wana toujours pona ko propager bonne nouvelle ko kabola ba verset mama nzamba mona misana yo eganga na matoi na ye na pesi bala nyonso a résurrection bote na pesi be vra nyonso bote sika bazali diaconesse Dias nzamba pambolo asalo bolamu na bana na libota mombesko zali na pesi susu mbote na mama langi mama ancienne langi nzamba pambola we place ozali asalo bolamu ainsi que libota mobimba ya résurrection nzamba sala biso bolamu apambola biso nyonso tu na pokwa la lelo nzamba za malamu bebele nzambe aza bolingo aza makasi aza nyonso biso toza résurrection power ministry toza situé na Tottenham na 6 to 40 Dansford Street Tottenham London N15 5QN toza kuna chaque dimanche tosanganaka de 12h30 à 15h juste. Donc, comme on a 12h, parce que je suis surtout payé pendant la time to get ready. Pour Nzambe la biso azale roi de roi, azale seigneur de seigneur. A koko ya kate biso to ye, ya sa ye, na li a rendez-vous, na li a kosala bolamu, et bien les mêmes yo ya retard. Donc, comme il a 12h, mbala moko la 12h30 to bandi makambu, 2h30 ka ya pamba, mais bien aimé. Aussi, ce qui continue journée, non, que continue ma mnyo soto yo ningo sala. De papa la biso lo barake non OK non ce qui shopping OK ils sont là connait ngo que de ça OK donc tozo inviter mutu nyoso za cordialement invité yaka to kutana to tombola monena nzambe parce que nzambe wana za malamu mardi to sangala kaka na même place to sangala de 18h30 à 20h30 mais bien mais 2h du temps kaka de la lobby pe ko ya retard to no koma 18h30 ba trafic ezana mboko mona ka ko komi na 45 ya ona bino ke yakano na juste to vandi mais bien aimé ce qui la moculio mutu mo a proposer yo a promettre yo loko moko munene mais bien aimé olingate ya comme avant yom to koma déjà na place ozelaye ndeto kenda intervient misala ndeto kenda ba makamu ndenge na ndenge alors le na butu tikanga na assurer mutu moko oyo ya na rendez-vous na ye aleki ba intervient misala yo kendaka mitema batu ya misalo bapesa kayo eza maboko na ye ako changer ngo era lingi tala lingo za na retard na makambo nyonso tu na vie mais kozaka na retard na makambo ya nzambe te parce que oyo raté oyo bungisi nzamba ko changer nga pesa histoire mususu nzamba za nzambe et pas nzambe o ebungi dans te parce que ako restaurer à tout moment ako changer histoire à vie à tout moment ako même l'inexistence à l'existence na vie na yo ya alors zala kawana l'heure to bandi o ebite ange a revisiter Ernie akoya na débit acute na katikati acute zala déjà wana kolingata zonga na oya yela kiyo mais bien aimé chaque rencontre on nzamba benga kabana na ye azaka le loko moko oya bokiseli biso chaque rencontre on nzamba pesa kabiso yi rendez-vous na ye nyonso tu yeba keloko malamu ezalaka pour la biso bana na ye parce que aza papa malamu jamais le bien pesa kalibanga na place lipa apesa kanyoka te la place ya mbisi aza nzambe yango to bengo ba rendez-vous na kozanga te ba rendez-vous divin yaka to tombola nzambe tozaka na prière na biso à 4h du lundi au vendredi 4h jusqu'à 5h tozala kanango yaka na lundi na pokwa tozala ba programme lundi na pokwa ngam na zaka na live
Lobby mardi toza na église. Jeudi toza na maman bergère na même plateforme oh ya résurrection par ministry. Vendredi toza na papa na biso yemo ko azaka na nuit de prière na veillée de 23h à 1h du matin. Donc ozanga te nazo invité so ok na page na biso Facebook au moins ba adresse ba numéro de téléphone ba moyen de contact ndenge muto ko contacter ko contacter biso na bondeli yo na invité yo yaka me bien temps ezama be to éviter lo bien sanini tozoyoka makambo o préparer na ba mboko tolobi yango mbalebe tokobandela ka makambo ya confinement te mais tolobi yango ke nzambe tanga bimisi biso eza loko apesi biso grâce ayeba biso tokosala nini yango omoni Noé à cause de plaisir tanga bimaki na confinement na ye na bateau na ye Noé kende ne kopengwa nde Noé place abotaki na bana na ye nde makambo asalaki po mona siko na mela 20 na sina longi na nga na mela 20 na sina komi na nga boye mais ezalaki le moment te moment ezali tangu nzamba asali yo bolamu zonga ya kopese merci yango balepre bazongaki bayaki kopesa ye merci po bakomprenaki ke solution na bango eutaki epa na ye na bien-aimé nani Jonas abungaki akote na confinement na libumwa mbisi mais tangu abungaki akote na confinement libumwa mbisi mais tangu abimaki azongaki na voie ya Nzambe donc makambo esala na vie na biso tango bimi yebaka Nzambe alinga apesa nga premier soin wana eza kaka leçon abendai ka matoi na nga donc des ans na me kozonga mbangu parce que so nazongi te toyebi oyo ekoya lobi to tozoka oyo faut pas confiner batu susu ba confiner batu pour na 6 mois oyo bakosala boye mpona bapiste mais bien aimé tolonga ngo ka na Yesu tokolonga ngo na Yesu papa na biso alobaki mutu aza na Yesu ataso batie episo wana eza nango le fait na vie na yete mais akobomba na Yesu parce que Yesu Masia musala ezali ko anéantir ba projet ba méchant na vie na biso bango ko préparer eloko mais Nzambe abalusa ngona faveur na biso bako sala eloko epeso maladie mais yako côté memeli yo guérison parce que Nzambe na biso azali kola ba médecin yem tapesa ka ba médecin mayele yango soki ba médecin bazaki basukisa makambo corona elingaki bo ma médecin te elingaki bo ma bango te mais ce qui le corona ezula ba médecin elingaki elexa biso ke Nzambe na biso nde aza na bomo Nzambe na biso nde aza elonga Nzambe na biso nde yende bikamo yende solution yango na ba moment otokomi Nzambe ka muta akoki ko sala biso muta ko sala te Nzambe ka muta ko sala biso ambo Nzambe aza na bomo Nzambe aza na bomo Nzambe aza na bomo parce que aza Nzambe o mutu akokaka te mebele Nzambe akokaka ngo Bible la ngelo bananga esika mayela mutu esuki yango Nzambe bandi yango mona poko ya lelo ate nazo encourager mutu moko tia to bondela poto kota na programme na biso to bondeli Père éternel, Père de gloire, Papa la pestio, merci pour ce que vous avez Nzambe oza elonga oza bikamwa oza elonga oza nyonso yawe zwa lokumu zwa kembo zwa masanjoli mokeli akokamwa Nzamba tango nyonso yawe na tomboli kombo na yo na tomboli bo Nzambe na pokwa lelo poko na yo azalite kombo na yo kumisama le roi de gloire kombo na yo kumisama le seigneur des seigneurs kombo na yo kumisama la man caché kombo na yo kumisama le Dieu de nos vies Seigneur je te dis merci pour la pokwa na lelo obateli bandeko nanga osali biso bolamu mokonzi to koma suna pokwa lelo yango biso toyeka kotombola yo tolobi merci yawe tango totiki na maboko na yo ngana kitana stila na limwa na bunga na mona na te yo mata yawe plan nyonso ya moyini to bebisa ngo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth to sengi grâce faveur bonté ainsi que miséricorde na yo ezala partage de biso ozwa lokumu le grand Dieu yawe plan nyonso flash nyonso enflammé na instrument na biloko nyonso tozosalela to annule ngo na kombo na Yesu Masia Nzambe na tiki nyonso tula maboko na yo moumbu no papa Gérard na maboko na yo pesa e makasi Nzambe utiliser puissamment afin que loko oyo eleka na succès parce que oza Nzambe okotika na Nzambe lokola yo azalite
kumama na yo na pokwa lelo makila na protéger l'instrument nyonso tozosalela makila na protéger bapareil et protéger ndeko moko azosambela na biso elongo ya wazala attentif à saisir révélation oyo memi lelo parce que yo lobi yo tindaki loba tu envoya ta parole et ta parole les guérir tika parole na lelo et guérir biso parole na lelo et pesa biso vie parole na lelo et même changement parole na lelo et même délivrance parole na lelo et même guérison parole na lelo et kango la poto Nzambe anakumisa ko na lingaka yo mokonzi na lingaka yo te po pesinge eloko na lingaka poza mokeli nanga na lingaka yo poza nyonso yanga na lingaka poza vie nanga e oza vie ya ndeko moko azolanda biso na pokwa na lelo tika kombo na ekumisama tika kombo na esanjolama tika kombo na eswa lokumu poto Nzambe kotikala Nzambe kumama na yo mokonzi libéra les comparables les dieux réels mes bien-aimés amen Nzamba za malamu mes bien-aimés Nzamba za boliko programme na biso lelo ezaka mingi ko motiver mutu moko ko pesa mutu moko courage ko telemisa su mutu moko alembi to uti na makambo ebele to lobaki o photo sauver ba famille o photo sala boye o grâce nyonso to lobeli mais lelo to ko lobela ko ebi makambo to lobaki semaine passée to lobaki sur la transformation to lobaki ndeni mutu koza la transformer to pesa ki exemple ebele to pesa ki exemple à Jacob nenga utaki na Jacob kwa koma Israël to lobi Jacob azaki lokoso Jacob azaki moyibi ayiba ki bozwa ndeko na abotela ki pambole zaki ya Nzambe papa na bango lokwa azaki mutu azaki kana lipamboli moko tangu Jacob akosi keza Esaïe papa na bango azwi apamboliye alors ndeko na tikala ikolela mende na tangi na Bible nanga balobi nanga tangu ndeko na lelaki après ndeko na komaki riche alors papa bango asakufa kina akomisa ndeko na riche Nzambe mutakomisa ndeko na riche ayona loba na mutu moko o ba yibi yo o ba botoli yo o ba lelisi yo Nzambe na biso na bomo ana capacité ya ko restituer yango azana capacité ya ko restaurer yo ya ko rétablir yo ya ko relever yo azana capacité ya ko remplacer parce que Nzambe Jacob akimi mais akutana kilo na Nzambe te donc Jacob akutana na Nzambe akutana na Nzambe mais bele meloko kozwa ya pressé o koluko iba tolobaki ko memo na prison Jacob akendaki pa Laban ye mutaki na lipamboli mati ko sala lokola esclave. Pourquoi azalaki pressé na vie? Tant azalaki pressé même qui akende ko sala ba place mususu ya kanya kite pour la nini alingaki vie ya mbangu. Tolobaki transformation. Tolobaki le même Jacob akimaki ndeko na ye kwa yibaki lipamboli. Le même Jacob tanga zongaki afukamaki kwani afukamaki kwa kutana kisiko na Nzambe. Puis na ye komaki transformé. Akomaki mutastika. Tolobaki biso ba Jésus Christ a racheté biso. Faut vie na biso et comme différent na bato totiki na mokili. Faut vie na biso et comme différent na ba famille na biso batikali na mokili. Faut vie na biso comme différent na bato basambela kate parce que Bible il n'y a pas de relation entre la lumière et les ténèbres. Bible loba il faut baser la différence. Balobi mwinda bachaka ngona same sati bachaka ngoli kolo. Tolobaki zala transformer. Donc toi kutena Yesu abikisie auza transformer makambu na ino se koma yasika. O batu ba yebela kieba oyebeli su bongo te. Ebele memo kile longola ke étiquette te. Na oyebisa mutu mona pokwa la lelo. Étiquette ba bamba yo, ba otika la ka koloba ngo. Mais tika bango ba loba, mais ba kuto na ngote. Mais malgré ton zanamokili oyo, enlèvement koya. Ta e comme na suka. Dans Yesu, Nzambe a ko juger bisote selon ba dire abat. A juger biso selon misana biso. Parce que Bible lobi ya sondaka le rein et le cœur. Donc ko sonde motema na yo. Oh ya yebi dia wa ko juger to ba ki zala transformer. Muto ko zala transformer. Yenda ko plaire Nzambe. Yenda okota na bokonza Nzambe. Yenda ko zala chrétien comme Christ, oza comme Christ, oza rito, ola ta image ya Christ, wana awana katina se. Yango Bible lobi, vie na biso ça la transformer par le renouvellement de l'intelligence. O akute na Christ vie eza sous pareilité. To lobi makambo ebele, to tanga ki texte de base na biso zalaki na Esaïe 45.
tolobela kiango na Esaïe 47 donc ça mutu mon courage lisusu tolobi ke faut ba fruit du Saint-Esprit parce que makabola ça ba fruit du Saint-Esprit o kana o sala ngote posa mutu cher eza faible mais bien aimé esprit eza bien disposé toyoka na ba témoignage na biso oka mutu pana tongo te musa za aposta la muka menzoto mutaza beza sela nzambe menzoto yango siko na ba aide à Saint-Esprit ya ba fruit neto kolonga nzoto parce que nzoto atika biso kimia te ba désir bi de ba désir nzoto na ya esprit eza contraire écoute na kate o nzoto alingaka na o molimo alingaka ezala ndenge moko te o nzoto alingaka ezaka mosusu ya molimo peza mosusu yote baki zala transformer o ba yebaka yo wana ba yeba ngote so totangi na Bible to mona Jésus Christ ba vase ya purification ba juif bando sukole longi ba sukoli makolo mais motema ezalaka mwindu alors lelo batu balobi Jésus Christ abongola mai vin tika na ibisa mutu moko Jésus Christ abongola ki mai vin te pelangisa batu parce que balobi ke ba vie poinyo yaki na vin okalate vin ya sukali ekoza nango peka vin otomelaka ya sans alcool ba bi poinyo botika tuto mela vin ya ngai to vin ya ngai eza bololo parce que bato ba melaka alcool peut-être masango eza vin eza alcool peut-être na limite eza sukali mais oh peut-être oh ya sukali eza alcool ba bi yaki ko changer mitema purification Jésus-Christ aboya ki purification ezalaka na nzoto alinga purification bango ekota na molimo na kati po bande ko sukola libanda batombo blanchi basukola libanda me mitema na bango na kati ezaki musika na nzambe mitema na bango na kati ezaki ya kobeba yango Jésus-Christ alinga ka sukola bango na kati yaki ba vase de purification ma ezaki mai na bango moko mais Yesu Masia atanga bongola ki mai wana do mutu akutani na Yesu Masia vina yeko bonkwa na mai kutu ekutani na Yesu Masia échanger comme vin pour combien plus forte raison ngano to kutani na Yesu Masia donc so bando kaka Yesu Masia ngwa likolo mais na makambo to ucho lekisa mutu nyoso tu ayeba kisko kiye Yesu wana donc on a pas réseaux sociaux na batu oyo bakomaka bafinga ba pasteur mais comment il ba posta Jésus Christ est Seigneur Dieu est bon de nzambe alakisa ki monene na ye mais bien aimé mokile ko sala ko bango balingi bakanisi balelisi bana nzambe bakanisi ba moni passe ba bi nzambe azwa kankembo na makambo nyonso nzambe azwa kankembo na makambo nyonso kaka da likambo wana nde nzambe profiter nango azwela ngo nkembo bango ba che corona po ba ordre mondial de bango ba diriger mokili mais kana nzela wana nde sozo ki kembo ke mitema bana na ye ezonga pa na ye totala liko totaliste to bitwana mokili mususu te to ana mosungi mosusu te soki na kokufa bomela kufa na makolo ya nzambe kela kufa na makolo moyini tokima ki bopito esiko tocelaka motema tobetelaka motema mais tolobaki fomie na kufa na makolo ya nzambe kela ki kufa na makolo ya mutu. Alors nzambe kwa la biso bolingo na ye a épargné biso a promis biso parmi le vivant oya ko garder lelo toza na bomoy pour la bolamu nzambe atiki biso na bomoy yango me bien aimé vina yo ezonga biso le lenge ezalaki te oyebi lobite tozoyoka basango babi ndenge oye kozala pur po nini bango bana bezo ba diriger mokili est-ce que nzambo ya kela likolo na se autika bango ba otula mokili na ye autika bango te tala boloba ba pasteur ba oleka ba oloba oyezo no te enlèvement te bozo comprendre te enlèvement ba signe ezali mais bien aimé nzamba za le mettre à temps et à circonstance pour changer temps na ye doit changer circonstance te ausengane mutu mo permission te ayo osengana yo teke engana ina suksa mokina ngaricho moni ndenge ninyo osengana ngote akokata mokine era lingi alors kozala siko vakete la mambwana o bazolo ba ate ba bazo banga pa besa ba sinata nzamba ko beka kelele at any time. Est-ce que grâce au to swaki to zwango susu poto bondela ki nzambe tikanga na salela yo nzambe tikanga na linga yo nzambe so pesinga chance mais to mona lelo ete komi ba fête za lundi mardi mercredi ko ba bazo sala te bana ba otanga te ba fête za partout ba barbecue za partout to boite mutu famille sepelisa to lobi na biso te za mabe to juger na biso pe mutu te mais siko problème eza to lobi est-ce que tango okele ba fête na motema no ezala nzambe to ezala nzambe o tikele place parce que mtoko kenya na milia batu
tolobi te kima milia batu kolobisaka batu te mais motema na yo ntango okende kuna ezosoko propager bonne nouvelle parce que wana biso kuta banda okende kuna atei mpe maloba nzambe sikoyo ntango okende kuna oke oteya maloba nzambe tozokende koma lokola bango babizala transforme ntango ovandi na milie wana basosolaki oyo aza na kati ya maza lokola biso te eloko ekangisaki Pierre yango wana ntango awanga na Yesu avandi babi botala elobeli na ye botala ndenge azali oyo aza lokola biso te oyo aza mutu na bango sikoto biso tokokende na bamilie eloko nini toolakisa tolobelaki transformation totangaki makambo ebele tobaki zala na bafruit ya saint esprit yango nde moto ekoboost yo yango nde moto ekosala yo yango nde moto ekokitisa yo yango nde moto ekochange conception na yo yango nde moto ekochange makambo na yo nyonso yango nde motu ekoglorifie nzambe ekoglorifie nzambe na bomoi na yo tosukisaki kuna na Esaïe 45 na 22 alobi tournez vers moi. Tournez-vous vers moi, vous serez sauvés. Esaïe 45, 22, tournez-vous vers moi, vous serez sauvés. Vous, tous qui étaient aux extrémités de la terre, car je l'ai juré par moi-même. La vérité sort de ma bouche et ma parole ne serait point révoquée. Tout genou fléchirait, toute langue jugera par moi. Nzamba lobaki alobi ato tourner vers ye. Na bola mo asali biso to zong na makolo na ye. So to zongi na makolo na ye, ndeto kozala sauver mes bien-aimés. Abiso to zongi ndeto kozala sauver. Alobi agirait par lui-même. Kia kosala biso bolamu. Agirait par lui-même que la vérité bibaka na munoko na ye ngano toyebi ke nzamba za mukute pa kosa ni mwana mutu pa se repentir o ya loba keza oui et amen donc o ya lobi akokisango aza kuna besoin jurete po toyebi kutu tozaki batu babe tosalaki makamabe panda batango nyonso me abateli biso asungi biso abobi biso bosi ko loba na biso ako jure kutu pour te déjà que ça la malamu mais pour éviter mi tema na biso c'est incrédible mi tema na biso za mabanga yango le dit que anagirait par moi-même la vérité sort de ma bouche abi oya lobi mutu tako kiko révoquer yango mais bien aimé son nzamba tche caché na vie na yo qu'il pleuve ou qu'il neige mutu tako longolango il est le maître de tout les cieux la terre eza ya ye akela mokili na biloko nyonso ezakala mokili eza ya ye nyonso to asalango pona ye po eza ya ye pona ye pe kotikalaka ya ye aza nzambe eloko te na mokili eza ya nzambe te abi oya lobi mutu takolongolango tomona loba moye ekotaka mutu ebima buye sanje moye ekoti sanje ebimi tomona mai achelango ba limite ate tomboki ba tsunami esali memelaka na mokili mobimba te po ya permettre te asispanda likolo ba vie ezoleka ekweyaka nango te po etosa maloba maître bien-aimé tosa maloba mokeli alobi tozongela ye abi tournez vers moi et vous serez sauvés mais bien-aimé soko bungaki soko bebaki soko komai na pasti soko komaki désespéré na oyebiso na poko na lelo nzambe na biso lobi tournez vers lui et vous allez la sauver. Abi tournez vers moi et vous serez sauvés. Vous qui êtes à l'extrémité de la terre. Donc côté nous soyoza côté ngalaza. Abi to tournez pas na ye. So to tourner to ko ça la sauver. Abi a juré. Mais bien aimé, yango la banda otali saka otoloba ki semaine passée ni nzamba ko ça a besoin de transformation la biso. Mais le autre suite au lobby on nyonso toko loba le autre ekolobela ka muke malobeza ngo mingi te to lobela ka muke lelo sur nouveau départ le nouveau départ nzambe na biso azala besoin ya nouveau départ abandi na biso mais bien aimé tobimi tokomi libanda mais résolution ni yozwi eloko nya sikoye ko bakisa parce que tout to bosanyo eleki bandeko bakufaki to kundi bango la vie continue mais ce que eloko ni nya sikoye yo nango yango le to ekolobela nouveau départ to so lobela nouveau départ yo saisir nini olingo bandana nzambe wapi olingo sana nzambe nini olingo pusana nzambe otina limite nini olingo zonga kaka oyo zaki liboso olingo tikala kaka oyo salaki mebele me yango te to bandana nzambe makambo sika yorobo saka yandara boshe
tobanda nzambe makambo sika mebeleme nzamba zotale la biso mebeleme soko ane bandi ane komi na suka tosalaka ba new year resolution tovandaka nga ndo na lingi na sala boy nga ndo na lingi na zongisa boy betika nga na assurer mutu moko o nyonso tokangisaki mutu moko te ayebaki ke pandémie oyo ekoleka ekosukola mokili ndenge esukoli donc vie ya moto eza na maboko ya nzambe mutu akosala ne résolution ya bien eza nzambe obike nde na bandi ane oyo nga na otambola na kaka na nzambe nga nde na bandi ane oyo oyo na bandi osala te na okoma siko kosala yango nga nde na bandi ane oyo makambo ezalaki makasi na komi siko kosala yango nde na bandi ane oyo bible na bandi opesa te na okoma opesa bible nde na bandi ane asika retard na ndo na église parce que nga nayebi te confinement ngwana omona ngo lokwa ane asika non mais on va makambo kalele ki to pandeli ane asika alors yusko resolution nini ozwi eloko ni yokangi pona bon ndenge toza déconfiné eloko ni yokangi parce que tozo ba koki pe changer ba décision la bango à tout moment mais bien aimé Josué azaki muta même nature lokola ngana yo atelema gangela moi telema de même manière ngana yope au côté le mobito boli makambo ba obo sala oleli tala nzamba bina Abraham soka ta juste moko intercéder nzamba ko changer nzamba za capacité de changer ma loi en nature aza la capacité de changer ma loi ya batu ya ba grand ya mokili oyo mais azo tout la nanya ko intercéder nanya hotel ma po intercéder nano nde hotel ma po to intercéder ya on a bi nouveau départ eza bosa na biloko oyo eleki papa na biso le terre ki biso sur la foi aisa ki biso le bi foi alors même biso foi na bandenge belé peut-être on peut se décourager mais bien pour la temps yo ba te belé pe bazalo na kobanga somo wana tikali nanu non bato bazongi bato muso alo yenge si bazongi na bango mais bato ba na conscience repazo na makambo eleki sikoyo lobiso mususu eye lobiso na sali bo mais bien aimé lobi ya tezana Yesu Yesu obwako libanda tamu kolomoko te Yesu ako échoué na vie na yo te Jésus Christ gagne toujours no azana nzamba longa toujours donc na oyebisa yo oya lobi eya après lobi eya ta mikolo elani soko zaka na Jésus you make it oza bezo ebo lobi te même bible lobi na biso to s'inquiéter pour la langue mais et qu'on soit soin na ngomoko biso bana kobanga bana na somo tokutana batembele saka babelaki tokezaki tokanisaki tozaka confiné mais bato bakanga makina ba maladie na ndako y compris ngamo ko batembele bazaki ba maladie na ndako mais nzambe ala sali biso ngonu tokedaki bopito te tosaki eloko moko te mais na mawa ya nzambe asali biso tokutana kamba obanga te poliwa soki na porte ndako etuna mutu tozobanga te pona zwayo tomona ba roi ya minene ba fait Kabila le père azana ba garde du corps lupango ekangama na liwe kote kenda obimise ba garde du corps batikani ba mona kite mais nzambo biso to sambelaka abatelaka na molimo na nzoto so peste pa na bien aimé abatelo na molimo abatelo pe na nzoto donc buto okangama ne ye parce qu'après vie auto ça sur la vie mususu de la place au bang tozonga na mokili na pese exemple il y a deux personnes na lobi Jonas tanga bimaki alanda ki voana akende kosela nzambe na pese exemple à Noé ya bimaki na pengwa ki na akomile komela masanga et flekia ça c'est nzamba ba accélérer vie mais la reste la vie na bebaki Jacob la kutela na nzambe ta ki moyibi mais tanga kutela nzambe abongwani akomi kosalela akomi azonge pa ndeko ki komi kitisa akende kosala réconciliation yango to pesi exemple belé Pierre awangana ki Yesu mais après confinement na bango na chambre haute ndakende côté ya maloba na nzambe donc eza na deux voies après kobima yo bongi to baby musozo ba confinement décembre ngana obala bisute ba confinement décembre na obota sute ne bokile komi ko kende hôpital bote papa abiso ba ki za na foi soko za na foi ko déplacer ba montagne na bien metika na ebisa mutu moko o mani ka to mukile za ka bouleverser boy na makambo ni naka na mais rouge donc al pasteur na mona stambo na linga ba film ba mike ba dessin ni mende ba chakambo ezaka lokwa tremblement de terre salamaki nde maywana e pasukaki to ebite personne zaki na batao to ngoto lobani to ngoto ba fin du monde donc makelele muso yaka na mokili ba bi na Égypte mo bébé avant impétué et lokote ba sauterelle
mon peuple beta et le côté ma première année, y compris la première année à roi, mon peuple soyez. Mais mon peuple c'est mon peuple beta c'est mon peuple nzambe. To mona ki ndemo kile koma iko kende. Basi na basi ba obalana, ni bali bazo balana. Ba nyama ba komo sangana ba. Ba komi ko sala o nyusu ba kokai ko sala. Peut-être nzambe a permettre ki mon peuple o pa ya ko sukola abanda esika. Yo ko bunga ko te o ko banga te. Babita munoe abimi na confinement na e abimi na bato babi mokile koma ki kitoko mbule kauka ki mabele koma ki pete akokai kolona nyoso tu o ya kokai kolona mebebe babungela ke panza bete lo sambo pe pola kate quelque soit to moni mo pepe na vie yeba ke nzambe o memoka na bon port esika okendo tiko ezaka esika li pamboli Jonas amela mina nyanya mbisi na mai mbisi amemie inde kake esika o ya kimaki ndesika nzamba kende kotikali. Okomona kwa mokileza bouleversé mais politika na yebiso yo oya nzambe matisa foi na yo ya ona yeko ko encourager mutu moko na lobi nouveau départ dans la nouveau départ wana nzambe opambola peka ba oya eba omona nkembo mais bele nzamba ze injuste te to tanga ana ibino na tangi a des années 45 alobi ke agiré par nani lié moko maloba na e ba révoka ngote mais on nzamba la kangara yo soki to swa kangote eza no fota nzambe te eza ngota musu biso moko to sa ba norme la biso te biso moko nzamba sa fidèle a kosa kate so to le ba ke bitu be na vie quelque part ta vie no yo moko au moins ko fungola ba porte quelque part. Nzamba za la kaka na ba projet meilleur ba projet bien pour la vie na biso mes bien-aimés. Azan Nzambe oyo moni mupepeleki babelaki la bandaku bamonaki bakoma ina suka mebele meso zano inutile Nzamba linga longoloka na mupepana abungi snipe effacer les tableaux mais soki Nzamba tiki oti lelo c'est kazelo au moins sika olinga sana yo nouveau départ yomo sosoli nini yomo ko sosoli nini na nouveau départ oyo yomo ko moni nini résolution ni asikozwi eloko dino zwi ozongi na temple ba peso musala bato Yesu akangolaki misu bazonga na temple abile bango boke no chofran keneka ko chofran mokaka tanyo zaki libanda to ba disciple babikisi akotaki na temple sikoyo so ozaki nyo ko bunga omona ke ba pasteur nyo so ba mabe ngala osambela susute mais mutabikisi eza pasteur eza Yesu to baki senga molimo mosanku aola ki so place ni yo kendo sambela kendo sala nzambe na yo to muto ala bikaki akendo tu na ba pasteur te to ayeba ki ba pasteur bana kati malanda ki directive donc muto ba bikisi azonga ka kendo landa directive est-ce que so zongi o tuni nzambe lo kenzambe na sani o pusani pembe na pasteur na o tuni pasteur no papa musanyo monyeza bien pour ngana église na ko sala est-ce que tuni ye yo moko so po boyino tuna epo tukoma pe obude bango ke ngala otula nga mutu te ngala mabia me nzamba saila ka mutu nzamba saila ka mutu babi bible no bien confiez-vous à l'Éternel au cause à la ferme mais à ses serviteurs tu réussiras Toti ndio to ke ba pasteur o so sala mabe voilà peut-être ça ignorance parce que bible no bi mon peuple périt faute de connaissance soko luki nzambe akorienter oya malamu osala nzambe na kimia mebele matako komba église ya musala ata ba toilette ko sukola eza musala ata ko mema mai eza musala zonga di le prazonga ke pa yeso yo pesa yesu merci bazon sai banka na temple Yesu bando ozong sa ba na temple anozong sa ba ke ote amaloba parce que soki ba kangoli yo po yo po kendo sala quelque chose ba biki singana yo ce faut ngana peut que de sala quelque chose zonga est-ce que zonga ki yo to bi nouveau départ soko yeba ki amote ngande kono na ko la musona poko lelo ke la musa mind yo no ba ke sko na osela nzambe nini offrande ngeza nini offrande ya ka bozwite offrande ya ka richesse o ko pesa pe offrande ya mbongo ya tana yo au grand c'est pour faire de bien aucune église tête no ekosila chaque mardi chaque dimanche les bandos zalawana eza pour frande na yo na o église retardée na bandos a toujours en heure eza pour frande na yo mutu azana oya ye et atika fosala ndenga na osala fosala ne okuna so sala te mutu azana domaine na ye yango nouveau départ nazo encourager mutu moko za na foi
vino no esili aussi lotozo pema makambo sikeza na ngokaka zalande na maître zonga pa maître tambola na maître soko tambusa ki vino oyo moko tu ozonga pa maître apeso ba directive ya makambo sika oyo osala ya makambo sika oyo tambusa vina yo totangi na nouveau départ ne sepele totangi Esaïe 55 to bandi na 1 na tangi na kombo na Yesu Masia Esaïe 55 et 13 mettons sous ton la lecture kangourou à cause de faute à temps alobi et lobi bible le banabiso la tangi maloba na nzambe na kombo na Yesu. Vous tous qui avez soif venez aux eaux. Oh même celui qui n'a pas d'argent venez acheter et manger, venez acheter du vin et du lait sans argent, sans rien payer. Nzambabi ba onyo surtout. Boaki na posa, boyi epanaye. Parce que to bibi toza na posa, toza na besoin makambu mususu. Oh non, to mizwe la kite, to komi kobanga, to sabela nzambe. Foi, lobi papa te ibiso foi. Yango yabi yaka epai oyo kosomba sambongo. Ato zona mbongo to kolio komela, oliani maloba na ina temple. Babenga église, maison du pain. Yaka koleso maloba na bomoyi. So nzamba leso maloba na bomoyi. Ndia ko pesa ba capacité kat na yo e bande ko produire oya nzoto. Bible lobi ndeke alona kate meteleme. Ndeke atonga azala tonga kate asala kate maliaka. Babi ba fleur tozo mona zongenga. Na lobi ba ko kata ngona moto kwei. Combien plus forte raison nzamba leso ko lesa ngana yo. Alors bi venez sans argent. Yanga le ko benga mutu moko lobi mardi yaka. Baose ngombongo te. Bible biba yaka ndaka nzambe baboko pamba te. Mais yango te esala ke soyo za offrande to kin église. Nzambe na boyo te. Ayi to za nango te. Abi yako lia, yako mela sambongo. Delobi, pourquoi plaisez-vous de l'argent? Ce qui ne nourrit pas. Pona nini bino mbongo ezole ko esala kanango lokote. Mais bien aimé, mbongo etondi sala nango te. Mbongo lesa kanango te. Soki mbongo yanda ezaki na pouvoir, mais bandeko na biso bakufi na bango te. Tomoni coroner touché ti premier ministre na biso. Est-ce que azaka ki mbongo? Te ezeli ba mbongo te. So ezeli ba mbongo, batu biso so touché ngai touché bango te. Batamine le mieto zoka ba okufa na mokili. So ezaki pona mbongo, bangai ba kende te na bien-aimé. Yango te lobi, et poni bozo s'inquiéter pona mbongo. Oh mbongo ko nourrir na ngopa. Pourquoi travaillez-vous? Parce qu'il ne rassasie pas. Quand il faut travailler, pour ceux qui ne rassasient pas, bon travailler, nous le bébé pendant que l'homme beaucoup. Donc quand tu as ça, va 5 à 6 ans au zone. Bah monsieur le bacon, 30 à 40 à 35 ans beaucoup. Bah aux hommes, tu peux appeler l'autre. Mais pendant que le bateau est caillou, tu es coluca. Y'a pas vu pourquoi vous travailler? Pourquoi vous travailler? Bona oyo ekotondi saka biso te pose stila akate osali okozwa mabilo osali yaka na epai oyo okomela mai ya bomo ofele okolipa olia lipa na lipa ofele yake pa na yo zwa bomo na eko benga mutu moko lobi mardi kozanga te yaka esiko kosomba na mbongo te alobi tozi yango ofele to pesa ofele okozwa maloba na nzambe ofele okokangola mofele okosala nyonso tu oyo nzambe alingi osozwa mukwana ofele yaka nazo invite okozanga te yaka okozala desi te mpo nayebi nzambe wana. Na toi lobi prête l'oreille et venez à moi. Écoutez et votre âme vivra. Tobete la maloba nzambe maboko azan nzambe mes bien-aimés akotika la nzambe na toi le dit écoutez abibo yoka nga simple servante moi si mo bona leki na yo loba na le bibo yoka pe am na bino kozala sauver na eli bino maite na eli bino mungwate na eli bino lokote na bika boya to lukelongia nzambe wana boya to tombole boya to zongisa masan joli boya to élever abi am na biso ko vivre am na biso ko vivre ça veut dire que ba calamité koya to ba problème koya ta mukolela ekoya ndesiko ya ko sauver biso. Alors, je traiterai avec vous une alliance éternelle. Malobana nzambe zavi, nzamba kumama, asanjolama, anetolama. Abia ko traitera biso alliance éternelle.
Na 3, une alliance éternelle. Abibo yana nous boko somba te, boko somba la mbongo te boko zofele parce que maloba na nzambe eza gratuit. Alobi na 3 na balobi ako soki to yoki mbela na ye to kozala sauver. Après ça to kozala sauver. Ndeko sala biso alliance éternelle. Alliance éternelle ça veut dire ata nzoto o ekufi molimo na yo ekokufa te ekendo banda na nkembo ale roi des rois ekendo mona mokonzi alati motole ekendo mona mokonzi o avandi bisika bileki bo santu ekendo mona mokonzi o azali maître de temps et de circonstances ekendo mona mokonzi o azali kolona nyoso alobi yaka nde bokozwa oyo ndela kosala bino alliance éternelle. Alliance éternelle, mes bien-aimés, ça kapa na yemoko. Alliance éternelle, et ça kapa na yemoko, le créateur des cieux et la terre. Alors bito ya, toko swango fele. Alors bito ya, nde toko buke sika to lonite. Oh nzambe la bon moya pambola la servante de Dieu, maman Blandine, nzamba pambola sala obolamu. Place aux alina papa pite longola libota mobimba nzambe la biso apambola yo apambola salo bola mama alobi toya tozwa mapa na bon moi tozwa vie éternelle alliance éternelle ça veut dire soki nzoto kufi parce que tolinga te Yesu Masiya koya tozaka na chemin moko eza one way mutabota maka wale kana kokufa tokima ngolo yo tokima ngolobi yango ndeza destination mutu nyonso tu ndenzela ya kolekela mais alobi ko sala biso alliance éternelle ba amna biso ko vivre ça veut dire nzoto kufi mais molimo na yo eke kokumisa nkolo eke omone sika ba ange balobaka saint l'éternel des armées tu es saint eke omone sika lati nkembo esika vandaka na gloire na ye esika lati nkembo kolela mba abi amna biso ko vivre éternellement et alliance éternelle. Alors, pour rendre durable mes faveurs envers David. Oh, mes bien-aimés, malobana nzambe zazvi. Ngalinga malobana nzambe mingi, mama yu nzamba pambolo. La bergère nzamba pambolo, mama Fifi nzamba pambola yo. Mama Sylvie nzamba pambola yo. Bato so bana li nzamba pambola bino. Alors, ndeto kozako eza durable mes faveurs. Mais bien, même si tu as un faveur, lobi a bon wani na ye, a bon na ye kosala, a changé na ye, oza eno oza esika omema yete. Mais nzambe na biso, a bien kosala yo, a ko rendre durable mes faveurs. Faveur n'est pas na yo comme durable. Même ezala ki ya dira muke, atikana ye bisamutu moko na osakola, oye umela kate muta umisaka ngo eza nzambe, oye chanja kate muta chanja ngo eza nzambe, oye bongo na kate muta bongo la ngo eza nzambe, ba ba bukana muta zomsa ngo eza nzambe, ba ba gumba ma muta tele misaka ngo eza nzambe, yango na lobby oye eza durable te, nzamba komisaka ngo abia kusala ngo na faveur durable na ye. Na 4 voici j'ai établi comme témoin auprès des peuples. Tant que David mes faveurs envers David, yo longo David au Tchekombolo parce que David a ça les cas. On le dit que pour rendre durable mes faveurs envers Rite, yo lobi kombo na yo. Abi me voici je l'ai établi comme témoin auprès des peuples, comme chef dominateur de peuple. Alors il a établi yo le la témoin. Le chef dominateur a ma capacité katina yo mais bien mon amusano ko loba magloba na nzambe batu pe ba bongwani olobeli mutu boka Jésus t'aime vient vous pas changer non pour yebo loba non poser éloquent non pour maloba no zaka kitoko mais pour yenda bien capacité yo alors bien capacité na ba capacité ya tina katina yo ndeko sala ki est dominé na 5 ndalo biki ba capacité ya tina katina yo ndeko ekosala ki est dominé na 4 pardon. Achelo loko la chef dominateur na famille na yo na place yo salaka abi achelo pa ko cha puissance na kati na yo neto tanga semaine passée par la puissance du Saint-Esprit nde les choses que salaka te et ko zala parce qu'il appelle l'inexistence à l'existence nzambe wana zamalam
tika fungola tempa mutu moko accompagne d'autres lo bana poko na lelo ponga na mutu peut-être na lo bana balakin musupe na yebi bien te na zo fote yo yebi kolekanga mais soki maloba nguya molimo mosantu et accompagner malobo nde accompagner ko faire accompagner mutu to zonge pa na ye to zonga na temple bato nzamba bikisa ki bazonga ki na temple ba to tato na monene na ye zonge pa na ye nde ba makambo na lo be kokisa ba be opesa yo faveur durable. Voici ma faveur durable. Abeoza dominateur à peuple naïe parce qu'il y a zongi kapa naïe. Nasek abi voici tu appelleras les nations que tu ne connais pas. Alors oui, voici tu appelleras au kobenga ba nation oyo yebite. Ba ya koyo kasangwa nzambe wana. Asale linga bolamu. Babi femme samaritaine ta okutana kina Yesu. To Yesu alobeki bakamofine akenda ki kobelela. Yo nzamba bikisio na confinement. Obela ki corona na ndaku. Okyo peut-être nzamba bikisio. Obela ki ba maladie kili ki na ndaku. Okyo peut-être nzamba bikisio. Mobimi to kyo panza sangwa nzambe wana. Oyebi sino mutu te yo kutana na nzambe. Oyebi sino mutu te belo nzamba salelio. Obombi na yo. Mais bien aimé, na nzamba zo lobango. Abi voici okobenga ba nation oyo yebite. Les nations qui ne connaissent pas, qui ne connaissait pas, accourant vers toi. Ba nation que tu as évité ba kolanda yo parce que nzamba capacité yo. Abi à cause de l'Éternel ton Dieu, du Saint d'Israël qui te glorifie. Mais bien aimé betela nzambe maboko azamo konzi betela nzambe milolo ya Sylvie Chabaker bocha ba like alobi makambo à cause de l'Éternel ton Dieu, du Saint d'Israël à glorifier yo. De place aux gens qui humilié, place aux gens qui piétiné, place aux gens qui valeur. Abiso otosi makambo en commission faveur durable, en commission dominateur. Père Lobike à glorifier yo. Parce que quand ici quand muta kwa ici quand zamba tele misakaye, fouye kwa ya kapusika nzete na ngote. Même malédiction me bien aimé. Manga soke eteli et poli et kwa ya kayango moko. Ko bunda note, ko swana na yote. Mutu asali yo mabe eloko akopola e kwa ya kanango ya moko. Mais kaka ndenge mutala kwa ya ndenge pe fuya malamu e kwa ya kaka na sanzete. Sika yo zaki nyile e sika nzamba opambolo. Habitants yo Olanda e okotosa makambono okoma dominateur a batu bakolanda o bayeba ki ote po ya kotato la monnaie na nzambe wana. Ndé à ce moment là à cause de l'Éternel ton Dieu, du Saint d'Israël qui te glorifie. Donc nzamba ko glorifie à cause de makambo yo so sale. Narcisse a lui chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve, invoquez-le tandis qu'il le prie. Babi chercher l'Éternel. Mais bien aimé, tobi que to songe pa na ye yesu kwa ko glorifier biso mais yo so luki ete mambole ko kisamandeni na cette alobi que le méchant abandonne sa voix et l'homme iniquité ses pensées alobi que oh nyoso to sano mabe atika abandonner makambo wana yakolanda makambo to loba wa bien aimé yakolanda ngo okozwa faveur durable o comme dominateur à peuple pe ako glorifier yo ako so peso lipa o sombi na mbongo te ako peso mai o sombi na mbongo te zonga na temple to loba ki eza lieu de refuge eza ambassade o mutu so ata sali crime so akimi na ambassade bakangaka ete ye ya repos ba temple na biso fungwami nzambe peut-être asali biso ngolu ke tozana ba temple to ko fungola o bande ko musu pe bazana posa meta musu gouvernement mboko na fungoli ba place musu publique te soki ozandeko osambela ka l'église mususu na bozwi ta wana te na gouvernement apesi ordre te ba place publique pour musu basambela na basala ba gym to basala ba école soki gouvernement na pesi ordre te yaka toza bandeko to abana tata moko na zo invité yaka to sambela pasteur na biso le bakay yaka ngana e mutute so tano e koki okoya lokana ta oyo biso l'église za ko fungwa so église na bile fungwami okozonga na yo eza na ngoma bete to na biso bandeko mais peut-être ba loi mboko no e permettre te ba sambela kana be école ba sambela Jim Tony ni ba fungola yaka to sambela tata mo ya to sambela ya to glorifier nzambe ya to kumisa nzambe so église de mnefunga mezongi na yo tozo sala ba social distancing na biso tozo na ba gel tozo na ba masque mutu na mutavo yo tozo na masque to se protéger parce que to sambela mais exclure prudence te to lobi yaka na bengi ya tozo mutu sambela na biso te yaka to glorifier nzambe la bomole abi ba méchant ba abandonner foi
Oh, maman qui est confirmé, si na comme nanga lo yenge, na comme melananga, na comme bima. Abi bo abandonner voilà. Bo zonga. Abi bo zonga. Na cette abi l'Éternel qui aura pitié de lui, à notre Dieu, qui ne se lasse pas de pardonner. Maloba na nzambe zabo moi. Abi bo zonga te pa nzambe wana. O alembaka te kolimbisa. Donc ato kweki, ato saiki nini. Abi zonge pa na e. A olemba na ete kolimbisa yo. A olimbisa ne yo kaka. Babi ne cesse pas de pardonner. A ozana mawana yo. Il ne se lasse pas de pardonner. Donc, ce qu'on zongi, après confinement, au so bengo beba ki na ofinga ki ba pasteur, au critica ki, au zongele makambo au salaka, au zongele masanga, au zongele misika moki, au zongele bi zonga na opana ye, alemba kana ete ko pardonner, toujours au sale lobolam. Na huit alobi, car mes pensées ne sont pas vos pensées et vos voix ne sont pas mes voix, dit l'Éternel. Banzela batune yeza kandenge mokote. Ngana mutuna ko jije yo. Akenda ki feta meli masanga. Opena seka pengwi. Menzamba omona bongote. Ya omona yo mutu munene. Na pesa lisona bifu ya gadara. Avant de kele batioli batiolaki. Bakende ko boka ina ba explique pourquoi oso akufa kunda eka mbala moko. Maintenant Jésus-Christ amona ki évangéliste munene na kati na ye. Wa kote ya maloba. Akoma na baba mboka mususu Yesu Masi akoma kite. Baba kenda ki na ba contre mususu. Oh même pas Yesu Masi akoma ki ambote David dans azaki envie. Neti mutu akoma ki ambote. Muta kofinga yo atongi yo be Yesu Masia misu ne zero kwa ya batute amora kalokwa misu wa batute ba alobi mes pensées zero kwa ya binote mokile jijaka mokile kritikaka mokile tshela ka batu bandelo me ye atshela ka mutu ndelo te abi ba penser les aloko yo moko loba ita biso pe ko fa na condamnation biso moko nga pande na salabo est-ce que so na kile église ko simba nga pena na yiba nga pena na boma nga pena na kritika nga pena na salabo nga pena na salabo ya lobi yaka abi yaka ya ozo hotel ki osali parce que ba penser na e ezaloko ya mutu nyoso tuté na nefa lobi autant laisser sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voix sont élevées au-dessus de vos voix. Alors, il n'y a pas de et kabwana na se, n'est pas passant à la biso et kangama et kabwana. Mais bien, metikana biso bakani c'est là ils ont yozalité. Combo ba benga eza combo la yote. Le vrai combo l'on t'a aidé à Yesu. Mokile bengyo maladif, mokile bengyo stérile, mokile bengyo moyibi, mokile bengyo ndumba, mokile bengyo lokuta, mokile bengyo célibataire, mokile bengyo pauvre, mais ma voix est vie à batou. Mtoye bien ngeza ka nzambe wana. Na bindeli kona se kabwana, ndenge ba voix na bilo pena nge kabwana. Abinde ba penser na ye, ezali kolo ya ba penser na biso. Donc au côté ozo mona te maele no suki, côté ne nzambe bandi. Abi comme comme la pluie et la neige descendent du ciel, il ne retourne pas sans avoir arrosé et fécond la terre. Abi ndenge neige namboule kitaka. Et zonga kate soki arrosé mokilité, pe comme ici mokilité fécondé, pe germer les plantes sans avoir donné les semences aux semeurs. Abi mboula, nenge mboule beta la neige, ils n'auront jamais sans que féconder mokili, sans que ait germé ma plante, sans que boti sa banzete, boti sa bambouma, nenge et avoir donné les semences aux semeurs. Mboule beta la neige peut sa lona na balone, et koli saka mokili, et koli saka bambouma, et koli saka banzete. Abi de la même manière, maloba na epe zonga kate, soke koki samite. Mais bien aimé, il est le Seigneur des Seigneurs, il est le roi des rois, robo shaka yanda na bose. Irebo saka barabo shike yenderebo sa. Ebele nazamo konti. Alobi baloba na eza lokola mbula. Ezonga kate soke arrosé mokilité. Soke botisite. Yeke pe yaye. Po ekitela lilwa vina yo. Eko zonga te soke kokisanite. Tikala sakola na buto yo pona mutu moko. O nyoso yo sala pona nzambe. O basali na nzambe basakola pona yo. O yo seba pona soutenir mosala nzambe. Alobi baloba na eza ka oui et amen. Ezonga kate soke kokisanite. Tomona no mbule beta et toucher ma belle te zongi likolo mbula nyoso betaka et polisaka mabele et arrosaka mabele et pesti balona na baloni même bato balona ka biloko bazela ka mbule beta poso ki mbule beti ndesuko
tombola lona na bango yango aloba ne pesa bongo ata lelo moni te me bien-aimé ta mungule betaka so police mabele ezalaka atike lelo pe mabele bandi obota bambuma pe comme monana nyonso tuté mabele koleke absorber emeli mai ndeki ko arroser misisa siko ekomi kopimisa Attendez nos monités, nous assuré au monde parce qu'il est notre Dieu. A changé à côté. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Il est le grand Dieu, le redoutable, le Dieu puissant, le ressuscité du troisième jour, l'homme de Galilée, l'homme qui a laissé les tombeaux vides, le puissant d'Israël, les saints d'Israël, l'homme de 33 ans, l'homme de Galilée. Il est puissant, mes bien-aimés. Aleki obiso to kanisa. Abi makanisi ezali kola makanisi na biso. Mayele nezali kola mayele na biso esika yo suki o médecin lobi tozasu neloko osala te esika bakuna balobi toko sungo lisusu te mais alobi asali kolo nango yango Bible lobi venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés je vous donnerai du repos. Abi pour les songa te sepe sa semence de la semence et du pain à celui qui mange. Donc lilobo eloba ya nzambe kita likola vina yo mbula na wana ekolesaka yo lipa mbula na wana ekochanger yo vie mbula ebeta na 11 ans dit ainsi dit ma parole qui ne sort de ma bouche et ne retourne point à moi sans effet sans avoir exécuté ma volonté et accompli mes desseins. Oh Yesu masi azan nzambe milolo to betela e maboko azan nzambe to betele maboko to glorifier ye azan nzambe kotika na nzambe moko ta kokani na ye alobi maloba na ye ekozonga te sa ekokisa misala nango sa accomplir volonté ya tinda kango et même ba obstacle na ebiso na bien-aimé atta qu'il pleuve ou qu'il neige maloba nzambe za oui et amen wa loba na vino ya kokokisa ngo o misu no ezomona yango itabazo kanisa pona yote. Nous les chrétiens nous marchons par la foi et non par la vie. O nzamba loba ezai oui amen vanda la position na yo okobuswa o nzambe wana alakaki yo pota sanzambe po moko ta kokani na ye albi maloba na ye ezonga kate na munoko yo malobo ebimi na munoko na ye ezonga kate sans que kokisama. Donc ça veut dire maloba nzambe za oui et amen. Il est le comparable, il est notre roi, il est le Dieu puissant, il est le Saint d'Israël, il est l'homme de Galilée, il est l'homme de 33 ans, il appelle l'existence à l'existence. Yenda botisa abotisa bikomba anazwa mwana na nguya na ye Esther abala na nguya na ye Mardoché akitisa Amana akita na place ya Mardoché na nguya na ye David alobi soki tolongaka pona Yahweh loso muta olonga na vie aolonga neka pona Yahweh nyonso bazwa baloba toswaka kepa ya Yahweh yenda sa nzambe Rita mona nkembo alongwa na malédiction à cause ya nzambe wana atotanga nani Jacob alongwa Moïbi akoma Israël à cause ya nzambe wana nyonso batambola na ye lebele bamona changement tika nzambe wana kuma na pokwa lelo tika nzambe wana zwa lokumu na pokwa lelo tika nzambe wana pambolo na pokwa na lelo potazama la mu bien-aimé o ya sala ka yem ta ko salango. Il est notre roi, il est notre rédempteur, il est le puissant de Jacob. Il est l'homme de Galilée, il est le roi des rois, il est le Seigneur des seigneurs, il est le Dieu réel, il est le Dieu puissant, il est notre Seigneur, mes bien-aimés. Asa puissant, mes bien-aimés. Asa puissant. Abenga biso na pokwa lelo tozonge panaye. Tozonge panaye. Quand Esaïe wana na 52 na 13 le dit voici mon serviteur prospérera, il montera, il se lèvera bien haut. De même manière qu'il était pour plusieurs un sujet de foi. Dans son visage était défiguré, dans son aspect différé de celui qui est le fils de l'homme. Le fils de l'homme, de même il sera pour beaucoup de peuples les sujets de joie devant le roi, fermeront la bouche, car ils verront ce qui ne leur avait
point été raconté. Ils ne prendront ce qu'ils n'avaient point attendu. Tous ceux qui sont dans Maloba, oh Azan Zambé, mais bien aimé, Nesaï 52, na 15 alobi, de la même manière, Ozaki si j'ai soni, si j'ai humiliation, si j'ai rejet, si j'ai un mépris, nyoso baloba, nyoso bapakola yo, oko se justifier pa nani, o mokile yo kakezalaka ya babe, ya malamu bayoka na bangote, mbutu wakoyoka sangona malamu, baosa publicité te, otei baondima te, me ya mabeka ko baokendo loba, nde ya mweko kende, menzambe na biso azoloba, ndeke ozaki si j'ai soni, ndeke ozaki si j'ai humiliation, pona bato ebele, ndenge kaka ozalaki ndenge sikoyo abi serviteur a s'élever plus haut abi de la même manière ozalaki si j'ai soni anase wana lobi peuple beaucoup de peuple un sujet de joie comme un sujet de joie pour na bato ebele abi devant le roi et devant lui le roi devant toi le roi fermeront la bouche abi devant toi bakonzi ba okanga munoko. Car ils feront ce qui ne leur point raconté. Nzamba osalelo o bakonza libota na bino banoko na bino ayebisa bango te po bango ba limiter na famille mutako bala te na famille mutako bota te na famille mutako kende liboso te na lobi o ya yebisa bango te nde ya kosala na salobi pe akolakisa bango oya ala ayebisa bango te nde kolekela bango bako apprendre oyo nanu bayoka te atobetela Yesu maboko tobetele milolo tobetela Yesu maboko ya Sylvie betela Yesu maboko betela milolo azan zamba kotikala nzambe azan zambe le roi des rois le seigneur des seigneurs betele maboko betele milolo abi makambo akosalela yo mutu mona yoka ngote alobi ba roi ba okanga minoko roi ezaka ka roi otomona te avandi soki ba reine ba prince Charles ba te roi wa telema liboso na yo wa mona ko eloko te wa mona ko zanga tina wa mona ko mutu pamba balobi ke yende aokanga mundoko yenda okopante te makambo nzamba saleli yo nzamba malamu ne bien aimé kotika nanda kute yango zo mona leo nazo éviter mutu moko na lobi yaka na bengi si olobi makambo to lobi alobaki to totaka de bandele abi vene to ya to kosomba yo fe to kosomba ozwa yo fele to lobaki ke ba vase à purification et pesa qui vit yango to lobi ke yaka kozanga te to éviter yo lobi mardi 18h30 toza wana to éviter mutu moko na ville de refuge atoza criminel to tangi awa Esaïe 55 balobi notre Dieu asesaka ko pardonner te si le na lasse ko pardonner tazo continuer ko pardonner quel que soit likambo yo salaki to lobi yaka na ville de refuge bantu basukola kika makolo mais azoki ba mai ya purification changer moi comme mai peut sukola bango mitema ndanga na capacité ko transformer yo donc to bi nouveau départ yaka ko bandana ye lobi po mona makambo to loba ekokisama nzambe la biso pambola mutu moko alanda biso na pokwa lelo na pamboli ka batu nyoso balandi biso na pamboli ba na résurrection nyoso nazomona te batu nyoso baza na pamboli mama Jeanne na pamboli yo ancienne langi nzamba pambola na pamboli mama Dias longola libota mobimba na pamboli la bergère na pamboli ancienne Fifi Manga ancienne Dias diaconesse Fifi Manga, diaconesse Dias, ancienne Jeanne, la bergère, na pamboli, kuto so alenda ki biso bele me bonde la pona maloba o simba motema na yo, nzamba sa elo quelque chose. Na oyo yoki, o tchala motema no tika la libanga te. To tanga ki des Ézéchiel 36, aloba ki a ko changer mitema na biso misuna o komi mitema na biso banga o komi sango musuni. Senga e maloba o e kota na vie na yo, to bondeli na kombo na Yesu. Père éternel, Père de gloire, ta parole dit toi tu envoyais ta parole et ta parole les guérit. Yahweh tika parole o ezwestika la motema mutu moko na pokwa lelo e bota ezwatina Yahweh yo honoré ye o glorifié ye o saile o mokili na yo kate o le lekala mato ya bato te Seigneur po ba parole no bi ba penser na biso zande monte na yo bi ba penser na biso ndenge likole kabwana ste ndenge ba penser na yo nzambe e kabwana o ya biso saile biso bolamu po e konaxe ke toza ya yo car ta parole dit il y aura la différence entre ceux qui servent et ceux qui ne servent pas Seigneur. Yahweh tika tes paroles
sol oyo ezana bonne terre pour lobi tomona bafui nango na pamboli butu na biso na zipie sikoyo na makiana Yesu Masia flèche nyonso ekouta de la part de l'ennemi na zongisa ngo retour à l'expéditeur au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus. Tokomi na suke mission na biso na pamboli mutu nyonso to alende biso na pamboli papa Gérard nzamba zo missionné belé pour na temps opasaka pour na kolekisa biso ne mission oyo tana yo ezate bange ba times money ba yo zakana pour na osa biso bolam na pamboli notre visionnaire encore papa Bernard papa Gershom l'ange de notre église notre patriarche nzamba sale belé basalo bolam belé. Merci pour la privilège je peux senga suna pourquoi na lelo koleka na plateforme oyo il y a résurrection par un ministry nzambe vraiment apambola nzamba pambola de vraiment so pona soutien na bino nzamba pambola matunyo so balandi biso o na moni te na moni ba kombo te bandeko nanga ebele balandaka na moni ba kombo te anga kasongo nzamba pambola igrit nzamba pambola mutunyo so balandaki biso o na moni te butu malamu soki yesu azongi te mebele lobi na 4 heures tozawana pour 4 heures à 5 heures, la prière na biso conférence. 18 heures, toi, na temple, toi, koluka mokodi. Mais ana zwa mwana na temple, zwa mwana na libanda te. Yaka to benga yo. To sali publicité à église te. Mais to lobi ke biso to zaka na médicament moko. Ba benga ngo Vita Christ. Vita Christ, ça veut dire le sang de Jésus. Ndeka na loba mikono se biki sa maladie nyonso. Yamwe biki sa maladie ya molimo pe maladie ya nzoto. Ba médecin ba biki sa maladie ya nzoto mais biki sa molimo te. Mais so biki sa molimo biki sa nzoto. Vita Christ le sang de Jésus. Et biki sa ka nyonso yo koyeba kombo. Mais bien aimé na bendisi yo ko zanga te. Bible loba na biso to confier na Nzambe. Tokozala fermi, mais à ses serviteurs nous réussirons. Il y a quoi quand Nzamba tient la katia mosali na ye. So bon mona abiso ko comment on le lundi parce que papa la biso lundi azaka na ngomba asola na téléphone te abimaka te akangama pona olukelo ngya Nzambe. So quand olukelo ngya Nzamba luka pona yete pona yo muto nanga toko ya lobi parce que azane ka canal azonge pas mokeli kwa kende ko luka ba révélation ya mona tango kala sacrificateur bande ko kanga esinga na lokolo na ngonga pone na koti boy na kilo masumu ngana otamsu pa ko bimate mais Nzamba osale grâce de bike to mole lobi ya ko bénéficier na o ya mati na ngomba ake ko luka ake zolo biloko fresh o akopesa biso lobi Nzamba pambola apambola mtoso na biso butu malamu to kutani next week na ngolu na Nzambe jeudi kozanga te to na mama bergère 22h à 23h. Vendredi, kozanga te tozana papa Bernard de 23h à 1h du matin pour la nuit de prière na papa Gershom. Jeudi na maman bergère 22h à 23h. Nzamba pambola mutu mwa mama diaconesse Fifi Nzamba pambola mama Langi, mama Dias, mama Francine mutu nyonso alande biso on a monité bana ya Sylvie, mama Yuyu bozara toujours la pointe bozanga raté Nzamba pambola bino pambola mutu nyonso butu malamu bye. In the morning, I lift up my voice to my Maker, God Most High, my shelter, my hiding place, defender, the Lord of hosts. The enemy has lifted his hand to distress me. I will not be moved. The God I serve has overcome the enemy, so no weapon forged against my life shall prosper. 'Cause God overcame, he overcame it all. He knew everything I would pass through, so he overcame it all. Yeah, he knew it all, he knew it all. He knew the tears that I would cry. He knew the battles I would face. He knew the mountains I would climb. Oh, yonaya bimanya mukama, yonaya bimanya mukama. Kumacha ne mutuntu ne chiro nzenyimusa edobozi lyange eri katonda oyankuma era njagala omulabo oyo
going through, everything you have gone